Donc souhait nangeza te que Congo est comme un ennemi na mboka kombo Angola. Mais na osenga lelo avec respect, avec responsabilité. Na bandeko na ngai na bandeko na biso ya Congo o ba na Angola na conjoncture ya lelo o tout moni clairement que balingi biso le sous-souté na Angola. Il ne peut pas monyango non? Balingi na bango te na mboka na bango peut-être pas bongi peut-être pas diamant na bango bato bana misala te basio babala bango te bazonga Congo bazonga tobunda na mboka na biso moko tokanisa muke dignité ya Congo ata tolala nzala pe mais so bimi na balabala bato ba respecter o kaka avier Vincent avier Stemai avier Quadra oye comme à niveau yo ngai salanga malamu te j'ai pleuré tant na yoka ki mutu moko alobi ka angolais aza ufinga biso ba congolais nazo bondela bandeko na ngai yo bazana Congo o basala ka bazana embaucher bana ba contrat de travail bana bandako na bango c'est normal basi musupe ba bala bango bana mabana na bango c'est normal mais bao basala ka te bazana raison d'être traité bakimbala moka na tongo balali na pourquoi balamoka na tongo ba kobani na zobonde la bango ba kufa te so bazongi Congo ba kufa te na banzela na Congo to mona bato na banzela balali bibembete nzambe kam te ba jour bana na ye mona na ya okufa na bondeli bango na kombo ya dignité ya Congo bazonga trop c'est trop c'est tout bali na mboka na bango te so ba fingi biso tuko pona wana to répondre bango pona nini puis comment pour but ya kaki balingi na bango te to so ba diamant na bango ba pétrole na bango bomengo na bango bazanango nzambe mo yebi plan sala pona biso nzambe mo yebi ngai na kina poto te 10 ans na yebi te soki nini oyo na olela ke na zangi yango ki boy ki foka ka poto non Bariana la pe ça 10 ans comme en France Jesse à ça la pe 10 ans peut-être dernièrement dans stade de France ba ya gagné pas ça dit il obela payer rien même si pour que no pays Argentine le si pour que no Pérou le si pour que na je sais pas moi na Thaïlande na Australie pour la nini kaka France Belgique Londres et comme obsession ya biso ba congolais donc Moutona tia parvenu Koloba Angola soit disant les poto ya ba congolais vraiment ngai kopolo mide na ninga Congo na ninga ba compatriote na ngai na yoka biloka boy na yoka lo bana Moutona te les attend na ye ba o ba kuna bana raison d'être te